Tu beta lisonete. Beaucoup boya Ronaldinho be kwani. Omoyo mo lobi to beta lisona ete. Boss to beta lisona nini. Tango lobi oyebi ete ça ne peut pas si. Bo mutu azo boya nega aventure nega bonda. Yo mutu basali yo. Basali yo bafuli balongola ki olinga okufa na yo. Balongolo donc baloba nini asaki na nini wana oyo bonbon te bazonso mo souffle. Taka banini au moins nga bo 20 ne tia zo ki banini a raisonner vena king kester remenea taka ve patika ki yo sko longo comme loba di n'importe quoi na ba TV ça faux betande musique so longo na ba msu o ba longa ba kenda na bango ba saba vi na bango 20 ne o finga ye o tonga ye asalemba na yako kipena oteka kipaka ko lo ba fali pupa ba 20 ne don na pesi mbote na vena nga igwe le roi de la forêt parce que le 25 décembre na oyemba we ranson wapi et si gato bombe bino le 25 décembre 20 na sengi ba permission na yo atro mukola mbota mana mukola mbota mana eza ba surprise atro eza ba surprise makati zo pesa makambo ba question za yo petit à 20 ans dans la sens ni plus petit tous les membres de la deuxième équipe ba boka yo sala bona te biso ba deuxième équipe ti surtout à pecha wera ba misa wera bino mo boyebi bango ba kombo na bango nga mingi na kotanga nde ba papi ka kol po ya za doyen na minute aza na bango azokamba bango wana ba nini donc biso to za na ba chani donc ba le padre ba mabialo wana nde ba misa 20 Parce biso ba pecha wera donc to eskonde na makambo to pesa ba makambo tango wana ba misa 20 c'est que ba oba ba misa wera santé te bango pe baba misia ya wera son mais sikoyo o mwana nga bongo mingi nde balonga o monde biso pena nde balonga nde to na style balonga donc moni ba misusu o la beta partie art na ya komika o fingara abatu ko fingara abatu yango pe ba zo pe balibabe ba nani wana ba o baloba mingi te ba sa musala muke pour mon minute on dépend comme indépendant faut beta nde musique yemba nde binane ozaka muta ba acoustique ba studio ça l'album te au mon bisi donc tu es qui na Freddy Movadi na Freddy Movadi botikanga na sala nazali mwana moto botikanga na luka la vie appartient au courage malheureux ne kozanga Kilo ya mobali nde mosala bivin si ça jina mokango anti maquillage yango donc avianga na boyo te maso nga na boyo pete banda o memela ngai José profana ngai yozozonga na yete nde problème na ngai biso nde to tozat na studio to salaka biso to bano bimisaka moko nzemu na biso moko te esimba yango ne sala Chelsea sungu balonga bimisa ba pecha 20 nakini bimisa ba pecha 20 na ba concert na la zamba pour la zamba ba kangango mais biso to betika la samba te mais au moins te que ça ba grâce parce que na ndenge na biso balonga ne to aboyi la samba za lokwa pe Bercy Zenith na biso genre que bandu le nyonso to balonga presque bandeko na biso wenge bayaka wana lokwa banani Igo Sente na pesi mbote misapi ya talo donc Igo Sente na pesi ba mbote Igo Sente ya yebi po on a dit ne peut pas na ebiete c'est la harmonie tala caméra harmonie moi vie caméraman mon boya moi si donc ya mbg tala obiga caméraman nini ya moi si ya mbg obiga basi ya boya mayele bo bala mingi shoot c'est ça donc une félicitation vraiment exercice na bima si na habité soko esalo bien oyemi muke de Fali muke de Wera muke de Fabregas muke de Bobby Ronaldinho et le Mikodo presse en ligne avec Moller Chingala to s'abonner massivement nga vie de loin na s'abonner na Mikodo presse en ligne Moller Chingala c'est très amusant et très mignon et Moller Chingala aux fantastique siècle c'est pas appareil. Voilà, OK, merci beaucoup Bomoni comment Tokoba toujours sur le terrain et n'enga to le barra à télé business Moller télévision tous à la wana pour na ça la découverte on c'est la promotion album na yo ça la promotion ba produit na yo c'est grâce à Moller télévision na Canal Plus ndo talama balonga to zo minute sécurité zo c'était un artiste musicien mais balali bana ya Wederson
so bola na mikolo muto abeta ba acoustique na ndenga studio ezali nde balonga en direct Chelsea Isungu. Bonjour et bonsoir. Bonjour vraiment, bonjour Moller Tsingala. Voilà. En direct. En direct. Covid est continué à be cash. Bon, vraiment avec respect, tu as respecté les balobi, tu respecter les normes. Na ko longola site. Vraiment problème exacté. Vous allez. Na pesi bino ba mbote belé Chelsea sont balonga donc la race de vainqueur. Autrement dit Petit Ventoni donc toujours pesa makamba que ce ça yo. Petit à 20 ans, ils ont un sens ni plus petit, tous les hommes de la deuxième équipe, Baboakayo, Salaborna. T'es biso la deuxième équipe, tu sais. Tu as petit à Rabami, ça ou Rabino Moboebi, va combo na bango. Ngami mingi na otanga nde ba papi ka kol po ya za doyen na minute azana bango azokamba bango ana banini. Donc biso to za na ba chani, donc ba les padres ba Madialo, wana nde ba misa 20 ans. Parce que biso ba pecha wera donc tu es seconde na makambu tu pesa ba makambu. Tango wana ba misa 20 ans c'est que ba oba ça ba misa wera santé. Te bango pe ba misa ya wera son. Mais siko au moins ninga bongo mingi nde balonga. Mère Claudine kina ba mbote no ngo donc Mami Lolendo. Maréchal Nzube. Harmonie me fait tala oh. Ouais, harmonie tala caméra. Harmonie moi vie caméraman moi si donc il y a MBG. Tala obika caméraman nini? Il y a moi si MBG. Obika basi ya boya mayele bo bala mingi shooter. C'est ça. Donc félicitations vraiment trop tambolana bato mayele. Merci beaucoup, félicitations vraiment. Toza kota mwana bato mayele. Alors, mais mikolo to monio o frappé makasia. Tous les cabos Chelsea Isungu balonga en direct. To monio interpréter nzemba papa ou Mbappé à son âme. On interprète nzembo ya de la forêt. Ce que bangi ba découvrir non, mon nzembo ne papa ya werana. Mais quand on a capé la moquette, bah si c'est vrai ça yo. Pour to tchabo rango ce ko balanda biso. Bah 21 donc na pesi mbote na venanga Igwe, le roi de la forêt parce que le 25 décembre na oyemba weranson. Wapi. Et si ka to bombe bino ba le 25 décembre 21 na sengi ba permission na yo atro. To mokola mbota mana e. Mokola mbota mana za ba surprise atro. Ils ont surprise à ma casse. Donc tu es qui na Freddy Movadi. Na Freddy Movadi, botikanga na sala. Nazali mwana moto, botikanga na luka. La vie appartient au courageux, malheureux ne kozanga. Kilo ya mobali nde mosala. Bivin si ça Gina mokango anti maquillage yango na donc. Totiki bango na posa. Totiki bango na posa. Pe à son nom papa Wemba. Ya papa Wemba donc na pesi mbote na Cornelie Malongi, Mami Lolendo ya yongwana donc papi Eyala. Colonel Jagger. Avianga na boyote oh. Maso ngana boyo pete oh. Banda omemela ngai, chose profane ngai. Yozozonga na yete, nde problème na ngai. Quel exercice? Balonga en direct. Balobi au moins de biso penande balonga nde to na style balonga. Donc au moins ba misusu o la beta partie art na ya komira o fingara abatu. Ko fingara abatu. Yango pe ba zo pe balibabi. Ba nani wana? Ba o baloba mingi te. Ba sa musala muke. Pour mon minute on dépend comme indépendant faut beta nde musique yemba nde binande. Yemba nde binande ozaka mutaba acoustique ya ba studio zo sala album te. Te omoni biso nde to abo toza na studio to salaka biso to bano bimisaka moko to bimisaka moko nzemu na biso moko te esimba yango ne sala Chelsea sungu balonga bimisa ba peta 20 nakini bimisa ba peta 20 na ba concert na la zamba pour la zamba ba kangango mais biso to betika la samba te mais au moins te que ça ba grâce parce que na ndenge na biso balonga ne to abo la samba za lokwa pe Bercy Zenith na biso j'en prends pour belé ba ya na bandima na bango bangoti parce que na la samba so yo beta okokite ba biso pena bima on peut biso siko to pesa makambo wana to pesa makambo wana to beti déjà na to za na 24 communes to beti déjà na 19 communes donc est-ce que Simbi pe oui, tout. Oui, nous sommes Simba. Mais oui, nous sommes Simba parce que bandule nous sommes balonga presque bande kona bisa wenge bayaka ka. Bayaka wana. Lokwa banane. Igo sente na PC mbote misapi ya talo donc igo sente na PC ba mbote igo sente. Ya ye bipo. On a dit ne peut bayaka.
Na biété. Ah! You know, c'est là, tu vas aller sonner. Pourquoi boire on a dit nous point? Au moins yo mo le bito beta li so na été. Ah, boss to beta li so ni. Tant le bio biété ça ne peut pas si. Bon mutu azo boya nega aventure nega bonda yo mutu basali yo hein basali yo bafule balongola ki olinga okufa na yo balongolo donc hein baloba nene hein asaki na nini wana oyo bonbon te hein bazonso mo souffle taka banini au moins ndenga bo venture ne tiazwa ki banini a raisonner vena king Kester remenea hein taka ve patika ki yo sko longo comme loba di n'importe quoi na ba TV ça faux betande musique sur longo na ba msu obe longa ba kenda na bango ba saba vi na bango venture ne ofinga ye otonga ye asalemba na yako kipena oteka kipaka ko loba fali pupa ozo prendre donc moni wera son nenga bongo siko na minicho abimisi bango belé le lobe ba petit ne ba Chelsea sungu balonga ba changi chobele ngozo lobe la veno na place mtabu yurumbo lobelele vera suna posa swana te hein ba msupe ba omoni ki leader ezali kama makila ba botama nango au moins ningo yo po bongo leader ovandi pena bato ebele ba misusu pe bagafe bakene bazana loti yozaka toujours maintenant parce que lelo Molaire TV ezo tina ba Canal Plus et ça ba grâce amen isungu en direct obiki aloba na hein mais oui malobe de la forêt toujours malobe za nzambe to tika oloba se to dai alors isungu siko bato bangi ba comprendre ba programme ya balonga en direct ouais on va tous un programme pourquoi mbinga balonga en direct election monde to sono boy grand prêtre Chingala grand prêtre Chingala Molaire Chingala ne to sono bo to sola en direct on prend to sola en direct na kibonzambe eza en direct na tire ya te non na so na yo to chema lo bande to tchaka na ba voice na ba WhatsApp après otine le mutu indifféré non indifféré donc tout ça en direct balonga c'est la race de vainqueur na za vainqueur na molongi donc les toi boto là qui to la mu ki eza ba grâce ba msusu bazana ba pito ba msusu bazana ba mort ba msusu ba seki wapi na ba koko somme ngana donc na cameraman na biso donc tala ba soin donc harmonie moi vie donc umela yambiji esananga balingo harmonie moi ji umela yambiji oh voilà merci beaucoup alors ce que ce programme il y a en direct Chelsea Sungu. Si programme est un to aboye ne to aboto consommer style balonga ezobeta déjà na ba radio déjà ba radio pe mon côté to tanga pe ba komo pe na ba radio te pour za publicité c'était un problème ah bah oui donc on appelle Simbote na Kim's Company ezobeta déjà na Trinitas FM ezobeta na Top Congo FM on prend ezobeta pe na Central FM donc puis banda na deux to baxi 3 DG comme Kenda donc ndengezana ba semaine au joya ba vidéo déjà tout ça na ba vidéo ezaki déjà na ba plateforme faut peut to change ko na ba TV le roi pe abino donc to banda déjà na Molaire TV na Canal Plus donc ba yo donc champion makaper makamanga ngoyo to sola ki la spiritualité toujours avancée maman génie mokiri donc Benito ko la française maître merveille mbala na pesi bambote belé donc na Yannick Bakou numéro contact nangeza la kaka plus 243 89 63 48 617 donc chaîne officielle na biso YouTube ezalaka Chelsea Sungu officiel wana okoti omoni biloko nyonso tu ya balonga donc tous en Instagram Chelsea Sungu officiel Twitter Chelsea Sungu officiel Facebook Chelsea Sungu officiel donc on est là toujours ensemble le 25 décembre toyemba we ranson to betaki acoustique ezalaki avec 9 chansons toyembaki 7 ya biso des interprétations au choye misanga na minute pour biso vraiment to kima kosa onena bo na yebi pe banzembo ya batu tout ya ba ministère congolais ya ba kulutu na ba opinion subaoya mais ngana linga mi ko sa publicité na ngamoko pour moi de nos jours ya ba msusu omona akomi leader net ba msusu zo tanga ba leader mais so ke na rap na zo betane banzembo wera zalaka gentil oyebi pena seki vie mo pa oda on appelle sinon no bossa mboka pe ba mes condoléances tala maman mi akufa za bossa mboka Kofi mibenga bossa mboka nda mibengela Kofi lo mibenga ya mibenga ne bongo donc to tcha à l'aise na pc ba mes condoléances à ton père de maman vraiment Kofi lo midi encore une fois de plus mes condoléances de la part ya Molaire télévision donc yamona sikoyo 20 ans tellement za ne ma wasika lobi appliquer sur babilo on ba vie mon pa on ba zala non mais ba misusu ba kokota ba cash pour parce que il a faut pas assister mais ça lui comme matanga
via assister te poani à assister nanu matang ebimite bato bazokenda ko rendre visite na batour on comprend donc ndenge za bongo au VPR batala bato pété ya bato en fait voilà nani yepe mon pas mon comme te wana makambo ba ngolo ngala yebi mama na tenga pesi na mes condoléances Chelsea sunga okima Chelsea eza nde mo komela nga message ta na chaki vidéo non émission ya fois passé balobi ozaka na idéologie ya Weranson mais des fois moko so batali bina genre musique obetaka obeta mama wengete obeta musique na yo moko boye mais olande Weranson pona nini quelque part wera boye choma boko toni te mon big boss avani na ba musicien danger a foulier danger biso ndeza kande to convaincre monde ka to le ka sur la chaîne nous za talo yo moko za cher donc tindengeza donc wera akomona makambo ngo bato wera ba mona ka to sama na nkukuti za tiki na saban oyo to sala makambo ngana mwinda donc il faut éclairer donc na senga nde ba soutien bato ebele ngana oyande na style balonga na style balonga na pecha wera idol na ngela la 20 on prend donc na banga mutu mais ce que biso to yena banzela na biso nde ozoyo kande ti ba chanson na biso to yimba histoire to yimba balançoire to yimba étoile na pesi cha itambo mbote la medor et pas azali na Paris na pesi mbote na Patient Njeka hein na pesi mbote na Alex Intima hein de Washington tombé du ciel hein Jonas Mbienga hein donc Sugar Baby bébé formidable bisonde ya biso voilà merci Chelsea OK biso to komi na suka mais to tikili micro ndika to salaka asakana nango Chelsea oza to pe exercice ngana bima si na ebité soko esalo bien oyemi muke de Fali muke de Wera muke de Fabregas muke de Bobby Ronaldinho ebe wa grapote chingala Chelsea sungu balonga yo to pesa makambo allo bakatro Zaka zalaka na ye pete très envoûté trop bava yakatongo tete kwe na mabina bao Chelsea sungwe kwe ah ouais donc il vient chone donc to ya balobi le 25 décembre na oyemba vient chone on prend toujours yemba bango hein Weranson limbisanga ma Chantal limbisanga Switzerland Moyena kangela bote na yo mote mezalite yozali solono ya mama nanga Élysée ouais donc baloba qui un peu du Fali pour patala le king aigle aigle ndinga zana donc to ya kaka na lelana sasali El Mara ya yo ngwana Maestro Fabro Elilingi ya pamba Chingavanga Ronaldinho bon ba misusu wana otangela ngana na ba disque na baona ebetite on prend donc ba Mondibu okomatanga lelo okomatanga en direct toujours américain senga bambote nanga mama tala tongo eza kotaina mama milelo tiki biso na mawe quadrakora kolelaka mingi te madilu sangi mpuna ye nde kosenga yo soki mwaye ezali toka bwana ngai kolite buya na samwe Ferregola Jean-Pi manga lokomi bipale boye yokomi asanga boye nasibi batosh batanga na lingaka ya mingi Simeon Chisangama kotalanga moteo tika koyoka maloba ya bango nyonso bakolobaka référence ya balonga ya bango moko ngaye lilala na ngaye fula ngaye chaita mwela medora fula Chelsea sungu Daddy Van Damme yone ozalaka parasole na ngaya bolingo balobi mingi Michael Jackson a chupé
Chopin. Wana Michael Jackson ba kitane bango balonga donc balonga pena donc bali donc balobi Michael Jackson ya sa pesa makambu atigela le roi de la forêt donc R. Kelly bambote ne ya trop bambote ya trop ba États-Unis non surtout balonga donc on appelle ce numéro na contact ezali plus 243 89 63 48 617 yango wana ka WhatsApp. YouTube nangai ezali Chelsea Sung officiel. Oye wana kocho moni makambu. Bambote na balonga nyonso tout. Patrick Elula, bon anniversaire à toi. Hein? Jerry Maindombe, na pesio bambote belé maître Nzube Maréchal, hein? Na pesio bambote. Donc na pesi mbote na Joli Bola, hein? Joli Bola Bolaskin, hein? Nani le Susu, hein? MJ Katumbi. Donc biso balonga de partout donc Diego Matonge, Patrao. Donc mingi rolobea susute donc naya komi pesa lelo yoe nayo kake bolingo asalaka sukali pima nango elekina elengyo ya poso anga abolingo tomwe donc mbote mingi pele susu sans oublier agence limaniste aux imposa makambo ya normal faut y en agence limaniste chez maître Sampino Lifuramba tonton Didi Kemboarse maire Amanda bambote na bino yango en direct.